Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Natelemi lisusu awa. Mbote na ba abonné na ngai ope nano akoti te po ami abonné epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Bokotokoto bomi abonné, l'air est grave. Masolo ya nzoto, masolo ya loposo, masolo ya santé. Ebongo yo ozanga komeka kozanga te. Eza ya biso mo ba Congolais na ba Congolaises. Lelo natelemi lisusu mpo na lisolo kaka mwa ide mwa oyo tozwaka epa baninga na bamboka mosusu, me soki abeti asaleli yango, mpe toza na bamboka mosusu mpe mosika, bato mosusu nanu bayebi makambo te, nanu bayebi te ke basalaka basalaka bo, me ntango akomona mama Henriette akokota, ekosunga ye na eloko moko elinga kosalema mabe na nzoto. Baya mwasi, baya mobali, lelo tozoloba likambo kaka ya skin, loposo na biso ya mwasi. Lelo liboso na ngai naza na nido. Nani amelaka nido te? Bozela moke nabongisa. Ekufeli te, toza na likambo ya nido. Nani ayebi nido te? Lelo eza mosala ya nido, ndenge tokosala masque na miliki na biso ya nido ya kosangisa na maki na sel de mer. Après wana tokolakisa ndenge nini tokosala, nini tokopakola, nini ekosunga. Nido ezalaka ya komela, ezalaka pe ya loposo, esalaka pe makambo mingi. Nido nani amelaka te? Awa nido na biso yango tokozala yango na mosala na eloko babengi sel de mer. Nido kende na nkote kuna, oyo nde babengi sel de mer. Sel de mer oyo, mungwa ya mer oyo eza mungwa te tolambelaka. Okoki kolamba nango jamais, yango mpe eza mungwa, me okoki kolamba nango jamais. Il faut nabimisa oyo nyonso akoluka mpo azoluka formule. Mama Henriette asalaki, nazwaki mungwa oyo ya cuisine te, nazwaki mungwa sel de mer. Eza nalakisa bino yango foto nango mpo bamosusu bakotuna, batunaka ngai mama Henriette, faut kolakisaka foto oyo bakomi na anglais. Bino bato boza na ba Europe, esika ba ba français, soki boke na ba shop, ba magasin organique, botuni tozoluka sel de mer, bakobimisela bino obele oyo. Nga mpe na pays anglophone, soki nake natuni bango nazoluka sel de mer na anglais, ekobima oyo. Soki oyebi ndenge akoprononce yango na anglais te, anglais mpe eza monoko ya mboka na biso te, baya mwasi, ozwi dictionnaire na yo to telefone ezangi dictionnaire te, okomi sel de mer, translate yango na kati na anglais, ekobimisela yo kombo oyo. Yo kokende sikoyo na shop organique, olakisi bango, bakopesa yo sel de mer. Bozala nalakisa bino na kati ezalaka ndenge nini. Na kati ezalaka, oyebi bamungwa na biso bambumo ya Congo na bansi mpe ezalaka na poto awa. Eloko nini nakosala yango oyo awa, natya loboko boye nde sel de mer oyo ezalaka lokola bambungwa ya bambuma oyo ya mboka na biso tobanda kosalela na Congo. Awa mpe na poto bambungwa wana mpe ezalaka, bamisusu basalelaka nango, mais oyo sikoyo balambelaka nango te. Eza sel moko, mungwa moko eza très puissant. Nayebi te soki eza mungwa yango nde oyo mwasi abongwamaka mungwa ntango atalaka na nsima. Nayebi te soki yango babengi yango sel de mer. Yo kotala yango te neti olobi, neti nalobi eza mungwa mbuma. Ntango toza kotangisa bo ero, naza professeur, nakosala erreur te mpo élève na nga asala erreur. Soki alingi oimite makambo nga nazoloba, oyo aza na bolingo ya koimite, nakozwa mungu oyo oke kozwa mungu ya bambuma, oke koluka na shop yango nde Queen alobaki, oke kosalela ebebisi yo nzoto. Kende na shop oyo ya baorganique, bino na poto ya bozangi yango te, tuna sel de mer. Na ba Europe kuna na France, Paris, bolobaka français, sel de mer maboko oza direct. Biso awa il faut okende, eza ya bambuma, okomi kaka kombo oyo. Soki oyebi anglais te, eza na tiango ata 2 minutes botanga. Soki oza na pays anglophone, ozoluka ah, mama Henriette alobi likambo ya sel de mer, yango wana. Ntango okotala mpe émission na ngai, ozwi okangi yango photo, nabombelo okangi photo, okoki kolakisa esika ozokende kosomba. Ata oke na magasin mosusu, otuni nazoluka mungwa oyo, bakolakisa esika batekaka bamungwa oyo. Sel de mer oyo nalakisi. Tokosangisa yango na nido, tokosangisa yango na maki blanc d'œuf. Omoni banzoto eza te kaka kokota okoki kosomba baambi bamililo totia na nzoto ya bandeko na biso bazalaka mwindu makasi. Oza na nzoto moko omona eza sembesembe te, yo ata opakoli ndenge nini otelaka te. Oyo eza kotela naturellement. Nalobi te ke ozwa ambi mililo, eza kotela naturellement. Po avant obanda kopakola mafuta na yo ekoto bien na nzoto, epeso loposo ya kitoko lokola nga moko ngembu ngembu boye. Il faut salela soin de visage oyo. Yango ezaka très vite, ezaka très puissant. Sec de mer, miliki ya nido yango wana na maki dans blanc d'œuf. Eza ba formule ebele. Eza te pona kosala soin de visage, eza kaka mungwa miliki maki te. Ata tomate ya mbuma oyo osali jus nango wana, okosangisa yango ata na miel, ata na citron, ofandi nango 30 minutes. Osaka yango na semaine ata 3 fois. Omona nzoto nayo ekoma sembesembe. Ya te kaka kopakola ba mililo ba nini. Bato mosusu batali boye, batali nga balobi, batali pe moto mosusu azali na nzoto na asaka nde ba soin. Apakolaka ba nini? Jamais. Il faut kozala na ba technique to ba ba formule tokota mingi na makambo ya kotanga ya mwasi. Otela naturellement na ba fruits, oyo babengi ba fruits, na bilei oyo toza kolia. Ba citron oyo ozotela naturellement jaune. Eza tokende kosimba bisimba simba ozotela rouge. Au lieu okoma jaune chocolat lokola baninga bayaka, yo ozoya rouge. Po ozosangisa opota oyo. Oyoki koto lisolo yo wana opoti. Oyoki koto oza na position moko te. Telema esika moko. Sala soin de visage na yo par semaine. Ata oza na loposo ya mwindu, omoni ezwi so chocolat moko kitoko. Heba ya mwasi. Tolakisa ndenge tokosala. Après wana tokoleka ndenge tokosala. Tango kosangisa ba 3 7 de mer oyo na nido na maki, opoti yango, osokoli elongi na yo, okopakola yango ata nzoto mobimba. Ofandi yango après 30 minutes, osokoli. Ozwi mafuta na yo, opakoli. Soki osalaka ata 3 fois par semaine. Soki omoni ekomi otelisa yo mwa mingi, ozongi mwa nsima. Okoti na soin mosusu. Na ntango tokoti masolo oyo, tokota yango kaka mitonda kobima te. Tobanda kobima kaka na biloko ya kolia, makambo mosusu. Mais ntango okoti masolo oyo, okomona yo moko bi mwana mwasi oyo, la queen, Harriet, mwana Australie, azoba makambo ya solo mpo nazoba lokuta te. Baya mwasi, nakozwa kopo na ngai, verre na ngai moko ya moke to kopo to sani ndenge okolinga. Nazwi lutu sel de mer, sel de mer yango. Natie, ozwi soki olingi opakola nzoto mobimba, okotia ata 2 cuillères ya oyo ya soupe ya mungwa. Otie mungwa eza très puissant. Nakozwa nido. Lutu moko ya nido. Soki olingi otia yango neti nzoto mobimba, okozwa ata 2 lutu ya nido, 2 cuillères ya mungwa, osali, opakoli, osokoli nzoto, no opakoli mpenza nzoto mobimba. Nakozwa blanc d'œuf. Jaune d'œuf te nalobi blanc d'œuf. Ok. Bomoni? Nazwi na toboli déjà blanc d'œuf na ngai. Bomoni baya mwasi. Na tiango pembeni. Nazwi lutu na ngai. Ozotala ndenge kozala, opoti-poti yango. Oyo nazolakisa kaka émission mpo nga moko mpe nakosala yango. Nakobwaka yango te. Eza émission mais nga moko nakosala yango. Opoti yango mpenza bien baya mwasi, opoti na bambuma na nyonso. Ozwi mungu efo esangana. Bozomona? Osali yango. Mungu efo. Na poti-poti yango. Na poti-poti yango. Yango wana. Tango na poti yango, na poti yango bien ezala ba mbuma te baya mwasi oyo eza émission tozokende. Tozoleka kaka na émission, tozobeta masolo na biso ya émission. Ntango opoti yango, osokoli mai no kitoko, kopakola mafuta te mpo ozosala soin ya nzoto. Ozwi sikoyo, opakoli yango na maboko, ozwi otia yango na maboko, obandi kopakola na kingo, nzoto mobimba. Soki olingi nzoto mobimba, mingi na elongi, oyebi mungu eza très puissant, kotia mingi na elongi te. Na elongi okozwa ata opakoli kaka mbala moko, olekisi mokie, mpo mungu wana eza mabanga, eh? Olekisi mokie, ozwi sikoyo na nzoto nde opakoli ntina sa makolo na yo na nzoto mobimba. Ofandi yango 30 minutes, ozosalaka yango par jour, every day. Soki olingi every day okoka na yo te, osala ata par semaine 3 fois. Ya mwasi, ntango okosisa, osokoli mai, ozalaka soki na mafuta na yo, soit na mafuta na yo ata oyo, exemple tokolobela yango mpe, mafuta na oyo opakolaka, zwa sikoyo, pakola yango. Okosomba ata soki oza na mafuta no Carolite, ata oza na mafuta na yo oyo babengi yango Abidjanaise, eza mafuta moko kitoko, surtout mpona batache. Mafuta oyo okoki kozwa, osisi, opakoli, ozosalaka, osala yango 3 fois par jour, 3 fois par jour, ozosalaka ndenge wana, osali solution na yo oyo. Ya mwasi, botuna, bokotuna yo moko, baloba, eh, nakosala lisusu te, etikala efanda kuna. Mais oza na droit ya kosalaka every, ata 2 weeks, ata one week, une semaine, ozosalaka solution wana. Omoni banzoto lokola bandeko na biso mosusu babengaka oyo ya mwindu makasi, na kotanga nanga nkombo te, bazalaka mwindu makasi, bakóma na poto, baluka batela papa, omona bateli, bakomi rouge, koto eteli, koto eteli te. Bango mpo batela ezalaka pasi. Bazalaka na Afrika, bazalaka mwindu makasi, na kotanga nkombo te. Bango ebongi na solution oyo ya sel de mer, nido na maki. Bazosalaka yango ata na semaine ata 5 fois, 4 fois. Ntango akopakola mafuta na ye, akobima chocolat, mpo baza na bato bazolakisa bango te, bazokutana ba mauvais personne oyo bazoya kaka na business na bango na nzoto na bango, ke bosomba, omona bokotela lokola biso Bakongole, bazokende kobebisa loposo na bango. Totika mitema mabe, zala na motema malamu, lakisa baninga nzela malamu. Après wana, ntango opakoli mafuta na yo, ozolandisaka mikolo na mikolo. Nabanzi boyoki, baya mwasi, nde lisolo nazalaki nango wana, likambo na jaune d'œuf. Omoni makio ezalaka blanc d'œuf na jaune d'œuf. Awa sikoyo nakolobela likambo ya blanc d'œuf te, tokoti na page mosusu, tokoti likambo ya jaune d'œuf. Ya mwasi, ntango obimisi mai ya pembe wana, awa sikoyo toza na besoin ya jaune d'œuf. Nakozwa jaune d'œuf na ngai, nabimisi awa, nasokoli nzoto na ngai bien, natiango lisusu, natiango na kopo oyo. Eza histoire oyo ya mungwa, sel de mer, miliki, eza soin de visage oyo etelisaka loposo mbala rapide. Omona ozotela naturellement, eza te kopakoli mililo, opakoli tibe. Ya mwasi mpe mingi batibe, faut okeba nango, tibe ebebisaka loposo. Omoi mafuta tibe ezalaka, bamisusu bakomona yango ke ezalaka bien, mais nga na conseil napesi, bosalaka mingi mafuta ke tibe. Omona batibe oyo tosombaka bikefu, bafeke mingi ekóma koleka, Baarabe bazosala, Bachinois bazosala, donc okutana ata bamafuta efo osalaka bikefu. Awa sikoyo naza na besoin ya jaune d'œuf. Nasokoli mai na nga, tokomi na épisode 2. Nasokoli mai na nga, naza na likambo nasalela jaune d'œuf. Nazalaka na ngai batache ebele na kati ya elongi. Zwa jaune d'œuf oyo, pakola na elongi, lala nango, sala nango une semaine, okomi retrouve batache wana ekomi kolimwa. Kozala presse te, mais nazopakola ezosimba te, nazopakola ezosala te. Zala patience, motema na yo ekitamela mai ya pio, ekosala. Jaune d'œuf oyo na kati ya mafuta topakolaka sikoyo, boyoka lisolo. Ya mwasi, nazwi par exemple, naza na mafuta mibale oyo, mafuta oyo na mafuta oyo. Totya oyo eza ya bana, oyo eza ya biso mikolo. Okokotya mpe carolite, mafuta n'importe mafuta yo opakolaka. Ngai nalakisi de exemple ya oyo. Mafuta nyonso opakolaka. Yaya, omoni eti oyo. Komona yango soni. Abiganese oyo eza molai. Sikoyo nazoluka formule moko mpo tosalela na jaune d'œuf amaki. Mafuta yango oyo okozwa opartage yango, ozwi po moko. Olongoli mafuta awa, otikaka moke selon mesure na yo, otie mafuta na po. Oluki po moko ya propre. Ata oyo ndenge nazolobela koto nde mpe nazolobela koto oyo. Otie mafuta na yo na po, bozela na kota na katikati ya mafuta. Ozwi jaune d'œuf ata 5, opasoli maki, blanc d'œuf emeka kokota na kati te. Ozwi jaune d'œuf, obwakeli na po wana ya mafuta otiaki. Oskei, osombi ata vitamine C, vitamine I, ozwi osopeli na kati soko okozwa yango. Ozwi ndenge kaka nazoba kaka mafuta mibale ndenge okosala. Ozwi oyo, bomoni mafuta ya bebe oyo ezalaka na mosala kitoko. Ozwi mafuta ya bebe selon ndenge mafuta no ekozala baya mwasi, omesure ata ntina katikati otie na po. Bolanda nga bien. Soki okotia wana te, soki olingi mpe osangisa mafuta ebele ezala, osangisa mafuta ebele ezala, ozwi oyo coconut, bozala napesa bino kombo nango organique coconut oyo mafuta koko yango wana botanga kanga photo eza ya organique, ya organique ozwi otie susu na mafuta na yo. Ozoka ntango okozwa, bozala lakisa bino mafuta mosusu. Ozwi oyo l'huile d'olive organique yango wana kanga photo. Zela. Kanga photo. Ozwi l'huile de organique oyo ya l'huile d'olive eza kitoko makasi, sangisa tiango na kwa mafuta, kanga photo ya mwasi pota. Soki boza na période ya moi, pota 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 yango, banda kopakolaka yango na nzoto na yo, opesa na raison, okomona ndenge maki ekoproduire na nzoto na yo. Eza mafuta no ya mikolo nyonso. Ba mafuta mosusu ezaka ya citron, ya vitamine C. Ba mafuta nyonso baza vitamine C, kopakolaka na moi te, kobebisa loposo okoma rouge lokola moto yebi kopakola te. Wana eza pona kaka ya butu na day na journée, pakola nde na esili bosangisa. Soki boza tanga moi, tango osusu kopakola mafuta wana, tiango na kati ya frigo. Soki boza na tanga malili, ekopola te, ekobeba te. Pakola mafuta wana. Nde nyonso nazalaki nango akoloba wana, naza na mingi te akoloba. Oyo ayoki, Nzambe merci. Oyo pe kosunga bato wana, Nzambe napesi yo kaka merci. Bokotakota bomi abonné par Red Kilumbu Shembo TV. Na répété na bandela, nazalaki na likambo ya 7 de mer, bokolanda lisolo ndenge ezalaki ya 7 de mer mpona kosala masque à visage. Tokoti na likambo ya mafuta na jaune d'œuf. Ozwi mafuta no diviser yango par deux, otia yango na peau. Ozwi maki ata 5 ata 6 jaune d'œuf, blanc d'œuf te, obwaki yango na kati ya peau. Ozwi vitamine C otie. To si tolonga vitamine C nanu po bana kopakola yango na moi. Soki opakola na butu otie vitamine C, soki opakola na butu te otie otie ata vitamine I. Ozwi otie coconut oyo, coconut organique otie. Ozwi mafuta ba bébé otie. Kaka na po wana mafuta na yo po epesa elengi. Ozwi oyo l'huile d'olive organique otie. Toza aka na yo kifana ya ba l'huile mosusu organique otie. Mama pota pakola nde lisolo bokota kota. Bomi abonné et pas Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa. Citron, bosalelaka citron oyo te eza ya biloko ya kolia. Bosalelaka ni citron ya mbuma. Soki olingi otia mafuta na pokwa, sala citron ya mbuma oyo te eza biloko ya kolia. Ok, bokota kota, bomi abonné na Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wo. Tozosalisana. Pas de polémique. Pesa corriger, soki opebi lisolo kota. Oyebi ndenge kosala mwa soin, Kota, salisa bandeko, ekosunga biso. Bamboka mosusu bazosala yango, biso bakongole me toza makasi te na kosala baémission ya baloposo. Tokoti masolo yango sikoyo, oyo tokozala yango tokolakisa. Me bozangaka Vicks te na ndako. Vicks oyo na oyo ya babebe, ya bana de 0 à 5 à 6 ans, na Vicks oyo. Oyo akotaki masolo ya Vicks akoyeba masolo ya Vicks apo alobi. Ok, bye. Bokotakota, bomiabonner pa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza uo, masolo eza wa ya mwasi ya boye. Oza na kokota ata yo motema mabe, fongola motema, kota, kota, miabonner mpe mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, kota, okoyoka kolamba olingi, okoti liteya mpe tokoti histoire vrai, okoti ta tokomi tina makambo ya loposo. Napesi famille na ngai nyonso bambote, famille na ngai Facebook, YouTube, bino nde bandeko na nga. Bokota, kokotaka te kaka kotia bacommentaire, kolike is good, eza kitoko, osali émission. Non, miabonner, salela mpe makambo nazosalela mpo na loposo, hein? Kota, miabonner ya mwasi na bino ya Henriette Kilumbu Shembo TV. Bye.